Ngana kata bwale akakende akatika kamawa mawa nakati amate mahoyo emisine kabeta pana bolingo pire bakubeza yanga empire bakuba bandeko nyonso balandi ngai na ba émission na sali ngana zoela na nga empire bakuba te preuve même na pesi combo ya orchestre eza bia chante eza empire bakuba te empire te Yagode, naza nanga na impurité mon frère. Donc mbala simaso bo sala émission na bino bolandaka nga maloba nanga bien. Vraiment aux ande konanga yo yebi naza nanga kunate ko na mama empire bakubate. O eza impurité, o eza bia chante. Donc lorsque aux ali ko contredire le fombo makambo ye aloba na émission. Non nga contredire te. Nga nazo pesa des réponses que ngai moko président ya groupe oyo. Natikali jamais ko lobake biso na empire chef, pardon, je suis chef. Chef, tolobaka que naba talaku na biso bolongola comme empire bakuba makri. Ah voilà. Mon atier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur nadambu. Après avoir défilé na ba site Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Congo Température. Et na mo pepe asika. Ya tobina Congo Température. Et na mo pepe asika. Bonjour, nous sommes à la Marcianombi, à la kamikaze de la presse, la première dame de la presse, Maman Liv Lembe. Les logies privées n'ont et qui précisément la répétition, il y a Bia chante. Parce que tu as marqué le fombo était contre lui, on n'a pas habité. Pourquoi vas-tu la nini n'a godé le fombo? Est-ce qu'un pire est vraiment yé? Est allé à l'offre parce que l'offre que Pépé Calé a tiqué la qui bonjour. Bonjour Ndoyi. Santé. Ouais, santé Pépé, yomo ibigra, yomo pour Monica. Donc Nangolé Anzambé Pépé. Ah oui, c'est sûr que nous vous comprendre que tous en habillés chantent au mission à Ningisa qui monte la série à 1998, à 2000, c'est Pépé Kala qui charge naé. Mais avant tout on a bien émission, donc nous ça moi extrait en Zemboya Pépé Kalé pour que bateau soit à la vie va comprendre. Net Nzembo. Nzembo na écouter écouter nous boy maman na. Likamba mishoya matama nanga tanga na pakwa ngana kata bwale akakende akatika kamawa mawa nakati amate mahoyo emisine kabeta pana bolingo ebeti manga pana pasi akalalisanga pana nini marcia se amitema. Ah oui, c'est sûr que nous avons la Congo Température, vous comprendre, c'est le plaisir trop na Rosette la fleur, la patronne. Mais et nous que c'est le lot qui nganaïa, et ça parce que n'a pas godé le fombo, na tout n'y n'est qu'à propos yo lobaki na autre fois. Alors bi que mamnyo so yo lobby et ça le kuta empire bakuba, Pépé Kalava ku fabrique atikela ki. Ah bon? Est-ce que so yo kanga déjà na TV na lobaki empire bakubeza yanga empire bakuba bandeko nyonso balandi ngai na ba émission na sali ngana zoela na nga empire bakuba te preuve même na pesi combo ya orchestre eza bia chante eza empire bakuba te donc ndeko lo fombo ya na ngai lo fombo soko landa nga bien te landa nga susu bien nga na yoki na nga te marchiam to yebisinga bosala na émission c'est-à-dire empire eza nango ya yo empire bakuba eza nango ya yo ngai na nga kuna te ngai orchestre na nga komo nango bia chante mais nazo beta banzembo ya Pépé Kalé parce que naza na droit étant que moi na ya Pépé Kalé est-ce que tant aux obéta banzembo Pépé Kalé au sengi permission na le fombo soit na papi texte
question na nge sumukisa nga mais na osumuka te. C'est-à-dire na kosenga formation par le Fombote parce que le Fombo c'est un collègue. Tant empire bakube salamaki gode azalaki te. Atikala pe kozala te. Ya kotaki empire bakuba si je me trompe pas na ba 92. Or empire bakube salama na 72. En 1972. Empire bakube salami. Donc yé a salaki te. Empire bakuba tanga salami nangana yé to zalaki te. Donc na rosenga yé nzela te modifier mo wana. Soki na lobby ke empire bakube zayi parce que yo mto yelinga message ke ya lobby empire bakuba pepe kala tikela ki yé. Logo la vie tikela ki yé. Donc empire bakube zayi parce que na yebi ke ngai empire bakuba na yebi ke zayi Papitex, ya pepe kale, ya dilu mona. Donc ce qui y a lobby ke pepe kala tikela ki ngoyé. Bah il n'a qu'à prendre, il n'a qu'à continuer. Ngana zate na empire bakuba ngainde loko ngana zanango eza gorge oyo pepe kala zalaki nango yango nde ngai nazo salela musala. Donc ça dit so bat ba sentir pepe kale. Qui dit pepe kale qui dit empire bakuba. Donc so mutanga sentir pepe kale aroyande awa. Akuta Germain Kanza, akutanga, akuta chef Liziba, akuta chef Android, akuta chef 600 baguettes. Même aller ma wete yo abora solide na biso na poto to betani na empire fondation okuta yepa wa poso uti poto ya mbangwa petit na de Chris Bass makubung okuta yeso ya mbangwa bimaza okuta ya mbangwa, c'est-à-dire batu nyonso bazana mbangwa wake sauf ba masa oyo bazana ngate wana bazana ngate mais c'est-à-dire ngana ko wela empire bakuba te na wela ki pe empire bakuba te mais loko ndenga na yebi pepe kale atikelinga voix oyo Congo, monde entier, baza d'accord que sur le ngoyo ka pepe kale faut que pas bia. Mais sur le ngoyo ka empire bakuba. Wana ok pas le Fombo, ok pas Papitex, ok pas dilu mona, ok pas Jula Mombafu, ok pas bateau nyos baza na empire. Mais ngana empire te. Yagode, naza ngana empire te mon frère. Donc mbala simaso bo sale émission na bino, bolanda nga maloba nga bien. Vraiment aux andi konanga yo yebi nazana nga kunate ko na empire bakuba te o eza empire te o eza bia chante mais bia chante azobeta banzembo ya pepe kale oyo ayemba gina pepe kale et tant que musicien pepe kale et tant que beau frère ya pepe kale je plein de droits ya rezo même combo wana na kati na kanai mais logo la nga nazana nga mission o na linga ba polémique te na beaucoup toucher combo ya empire bakuba tochika komba bia na mpiaka na biso na vibration na moto tozoya nango ko mo déranger wana tozaka na bia chante. Ah oui, naza sur que bino bozota la biso bozo comprendre bozo ba éclaircissement et pas bia chante mais toni to eba d'abord to to couture na lien na bino répétition. Siko zela mama ngai. C'est-à-dire mokileza compliqué. Bana poto surtout bino to bolanda biso mingi parce que orchestre poto na ndenge ya systématique parce que président na bango aza mwana poto na ndenge ya mwana poto ko. Vous comprenez? Donc na meki sous ko limbo la bino bat bobenga ba ndeko koto pour na kopesa bango information ndenge ni ma ezokendele na niveau poto. Vraiment boyebisa na batu que bia chante aza na ye na esprit ya kowela pepe qualité. Vous comprenez? Bia chante aza na esprit ya kowela pepe qualité. Il y a que public ndel rola bazo sentir vibration ya empire bakuba et pas na biso nde yango moni ba loba ke bia mtatika na empire c'est-à-dire maloba public okoki ko wela na public likambote public so lobi que c'est bia public so lobi c'est faire tu vois donc alors là ce que aux ali ko contredire le Fombo makambo ye aloba na émission non nga contredire nga nazo pesa des réponses que ngai moko président ya groupe oyo natikali jamais kolobake biso na empire chef pardon je langa chef tolobaka te ke na ba talaku na biso bolongola ko empire bakuba makri ah voilà oyoki yango voilà omoni yango voilà omoni yango donc c'est à dire mabe opona un peu chef na biso quoi ozomona donc c'est à dire siko batu lokola bazoyoka voix pepe kale kati na biso bazoyoka mongongo Germain Kanza oyo pepe kale abengaka ye la voix d'or bazoyoka ye kati na biso siko batu bango moko balobi ke empire bakuba nde awa. Vous comprenez? Donc yosko étant que mwana ya pepe kale au ressentir peu bientôt monaka te ngande wane komi na makamna yo
Mais Bia chante, Batounem Bazolo Baneke, Yende Empire. Mais Bia, il n'a jamais témoigné à la TV que Yende Empire Bakuba. La preuve, chef Nanga Otobo Yango Pena avec vibration à basse. Ah oui, je suis sûr que vous allez comprendre que le Fombo est vieux jaloux. Combien est jalouté? Combien est jalouté? Peut-être, ils ont incompréhension, il y a question de retour à comprendre mal. Ou bien peut-être, à Yoka Ginga bien, le Fombo a jalouté. Fumaroza jalouté. Nazala jamais na problème na mutumo en empire bakuba. Si on a endoyi bisoma mungana sa en empire bakuba. Et Rwanda ndeta msuba ninga msuba osepelate pourquoi comme lo batina makambo yo ngai bia nazala bien na mutunyos ngana nde ko kende kotala lo fombo na ndaku to lie na eloso na ndaku na ye. Donc juste temps wana mukie naza reconnaissant que na liaka loso na ndaka lo fombo. Juste temps mukie na memaki pe lo fombo na voiture na ngai toke répétition lo fombo za reconnaissant pa na ngai na lata même elamba ya juno mbafu na témoigner yango. Donc il y a que bateau va comprendre mal, ne va comprendre mal. Na lata même juno mbafu wana ozomona azalaki soki olati lamba na ye et roya sous na ndako nete. Mais ngai pas juno mbafu moi sina ndako pire ngai. Ton no va na ndenge to va na yo boto tala ni makolo to beta kati. Juno pa la muki abi yona Chantal batala bino bien. Donc et lamba pena na ye na ipse vie pesanga lambo na oyelo lobby na lati lamba juna mumbafu na kenango place na okeno mais na la tona concert en purité na kenango place na okenango lobby pena na zongseli ata ko la tangote menga na zongiseli lamba na ye ozo mpo na tande na zaki bien na bato bon suko lo fumba koma jalo na ngande donc modifier mona akori jamais aux jalo na c'est un frère peut-être à comprendre mal. Ah oui, na sûr que vous besoin là besoin comprendre ce que tolingi toyeba. Ce qu'on attend aux alliés à congé, à kermesse et fungwami. Est-ce que aussi déjà production mon co, il y a kobeta ou soit aux annonces la production ou soit aux obeta kaka. Ah kaka na grande chose. Na grande chose à répétition. Les à répétition, tous autres travailler, n'engeni ni tolé sabatu, biloko oyo bamba olo baganga na tikal l'empire bakuba. Et puis en même temps tous autres préparer studio. Album on a biso to bimisa. Mais dans la première concert na biso tozo beta le 13 août na nini na planète J na Njili. Donc ils a haute gamme, ils a placement vraiment ba mikonzi bayaka. C'est pourquoi donc nazo bing ça ba mikonzi nazo bing ça bato nyostu a Monica koyiko za na poche na ye na 5000 francs bière nakati ya mbongo wana so petit 5000 francs ba peso bière ou soit ba peso cycle bière moko nakati ya guichet ko laxi ticket na yo ba peso donc za concert VIP piscine za wana nazo yemba oya sentir à Toki à côté no balé na mai to pe borobi na pe rumaka na kati mai donc ça dit eza pena concert ya bana VK donc bana ya Viki Toko vous allez comprendre donc na robeta les 13 na robanda na 15h pile 20h na boy public na ngai tant bozonga ndako ezala bia na concert na bayiba ngelo kalitoyi na lingi kuté salamate donc 20h pile na kati batu bina bazongi ba parler na ba koti pepele et puis yo yaka au mona mambo ezana concert wana. Ah oui problème tu wana kutuza na problème no ya. Wana question tuna ngai ba kermesse ngate mno gebeta na ba kermesse pardon ngate mno ke no luka kermesse ngana za bia chante mwana oyo ayeko longola bato sushi ya pepe kale c'est-à-dire kermesse oluka ndenga pour ba kermesse pezo ya nango awa mais soki natali lisolongo eza mwa bien te natiki yango non naza obligé te na beta ou soit aussi déjà ba sponsor loka ba bralima ou soit pour a Congo te ozomona te ba kermesse mikolo eza loyenge te po bralima koti yango te inibra pa koti yango te yango moni ba kermesse eza loyenge te mais kaka bango to ba robetsa batu bazana bango oyo na ba fête to robeta na ba mariage na ba anniversaire on comprend to robeta donc bana baluba bia chanta ye quoi ouais boya pina donc boya na nenga blague te po boyo ba mamweyo boyo bolela okangi pena miso o mone bata sakarinde balba ikanga miso okangi miso bo okanisa ki pepe kale yete bia chante mananga oji ke balu foi vous comprenez mouluma en polondo l'homme selon le cœur de Dieu. Ah oui, c'est sûr que ça lui plaisir trop dans Wilfred Bompili. Mais si koto kaki pepe kale metongi to yo kaskona no yona no na bato basota na Congo température va comprendre. Oyo kangana nini na eloko nanga mo. Na eloko no mo. So na imbi dormi hey. Wana ezena pepe kale sko to yo kayo après déjà pepe kale ko kufa album obimisaki.
Ouais, album na bimis ana yemba ngosiko. Yebisa ngai da kekale ngai. Mabalo alula kinga na se akwiti to na se andoto na yepae. Kitasa mobimba bakanisa kangana balaba mengo ngai mwana mwasi na kokufae. Na mituna kae na motema na mituna kao soki la thambo na ngai ya wewe okaka obangola ye motema pongana lingie likweli ngai yo ezwaka nzete te okaka se moto Nzambe abangola yo motema ochange. Bravo. Et ça l'a bien vraiment. Ce qu'on peut yeba Ozana studio. Producteur nani pe ekobima quand. Moni producteur baloba non inventé. Pourquoi tu la roloba inventé? Oui, dans un producteur c'est vrai. Le peu à mission comme qu'on se produit ba moko. Donc producteur les a sous combo yo et ko téléma liboso na bisoté. Nga producteur nazo bazene mingi na biso ya voyage. Tango makambo ya mobule aussi là. Déjà ba production pour toi ça. Na boyi pe bana nga ba kuma na motema pressé. Mais na ibse bango liloba moko nga na za Grand Nord. Ça dit nga na Grand Nord. Tant on a le babon, on a le baboué pour na chimai na monaroté. On bon. Oh pe mina même na bana nga ba mission. Ouais on sentir que à présence au sabiso il n'a qu'à partir. Siko na pototo lo banana bien to basota langa na poto na biki ba contredire ngate. Concert na poto beta susute ba combattre ba sika. Siko yo beta parce que yo o wutika na poto to ndenge. Sinon to lo bango ke makambo ici là ngai nga za moto na tembeza nanis. Après une set. Voilà yo to bien. Nga na moto na tembeta parce que bango ba bundela mboka. Biso to bundela mboka. C'est-à-dire pourquoi na tchana bango tembe. Tant makamane aussi là one way parce que album moyo otobi misa ya on etinda biso to beta par-ci par-là. Peace and love kimia pe bolingo et bana nene na getchana mo mutu makasi. Ah oui, on a profité de saluer Yves Malou et bambote pe mingi na Coco Mandera combattante ya solo na kati ya mikili quoi. Siko to lingi to yeba na single no na ezana combien de titres parce que bino single tebe za la kama bino bokom so ba 3 titres ba 4. Non, ils ont GDG. Il y a GDG, n'engé petit dans le beso loba, hein, master dans le beso. Ça dit GDG. N'ega mamoy qui n'est trop, ça 3 et ça la moi maso on a terre. Tout comme peut trop ça tous les 6 marmo. Vous comprenez? Donc stratégie vendagi na poto, ba Dadi Milandou, ba tonton Thierry Migler, hein, champion 7 fois champion, tonton quoi, Miglaomo. Bavandaki mutunanga Andrazi Andrakumbondo Kolo histoire donc bavandaki basololi bamoni bia talela jening nyozokende talela jening nyozokende so moyen ezali bopesi bango na 3 ou bopesi bango na 2 tant ba melango le rôle ati 12 heures komi betela te 6 on va na sûr que aussi on s'est préparé spirituellement parce que Mikolo Komara bon aux la force spirituelle tout ça c'est pas grave maman ngai en fait ngai likamo na zalaka un peu sage mais na rôle de connaître na pétant que jeune mais moi spirituel to rôle belango na TVT parce que spirituel les le de Jésus mon entier et puis deuxièmement ba oyo se préparaka spirituellement pour ça la musique basala ya bango ngai na préparer spirituellement pour na sa musique na yembaka nde pour na sa musique mais ce qui te lobito kende spirituellement je crois que nga naza mwana oyo na linga minko sambela naza na pasteur na Timothée Mutombo na sambelaka ouais donc pasteur na Timothée Mutombo na prière ici naza na pasteur na Timothée Mutombo naza eso yoka obi lelo bato ba musique a mokili eso ka misimo pe nazo yemba satan akumisa satan satan vienanga eso yoka misia yembi bon jamais pourquoi ba parole biso image na banganga bato mabe mais bozo mona pasteur azo mona nzambe hein ainsi dit voilà mona nzambe azotala match bon soki biso ba misia to bato mabe bon ba joueur mais mona nzamba kimi pe église pour atala match mais soki comme ka musique longolela ngango biloko mokili omoni moi ignorance wana yango moni lelo ba église ekomi ebele na kati ya Congo pour tant ya suka na si osala na Congo quoi parce que soki vraiment to luka nzambe pourquoi église ekozala
na avenue moko église rose à 40 peso ton dans ngote boza la 4 mais il faut ka kinini ne ko makelele ba amen amen. Je crois vraiment Satan za suna nzela o leka wata. Donc Congo pena Satan za rané sauter. Tellement présence en Nzambe qui Satan za rasusta. Pourquoi ba église rose la ebele bongo na Congo na biso? Pauvreté peine. Non. Parce que sur côté église on ba osenga bino ba dimi, ba osenga bino ba mbongo ya salle, ba osenga bino mais public au salata. Neni ni bino ba osenga ba mbongo ya salle, ba mbongo ya instrument, ba mbongo ya boy. Obi église mo ezaka pembi nanga na vandara, ba tchaka bafle libanda. Biso tout na quartier toyoka ba programme na bango ya makabo. Donc so bandi na mbongo. Uruki mat. Mbongo aboye. So ba église on yo surtout ezaka na mbongo aboye. L'autre moment na pena ba nsoti ba mbo na banzota bato. C'est grave. Ah oui, c'est quand comme on a besoin de sous émission, mais n'est que quand on a répétition, on a dit que ba musicien baza. Nous avons besoin d'animateurs nos sociaux l'acception voilà parce que tant tout ça que émission ba tapoto ba tuninga. Non, Soso Lelo a été parce que non, na bombi été. Soso a été parce que au moins Lelo toto va na répétition mais ba tout peut ba mingité parce que Lelo za journée il y a pas mort hein Lelo za journée ba keke ba cimetière et ça dit que fallait pas biso peut répéter mais to prévenir ma mission té et to me ma mission ba donc to y to répéter quoi. Soso Lelo azate soki bobe ta tour mbala sima bon mon Soso. Na permission est-ce que moi zate to koko vivre bino en live tenenge ka to vandi bo batasima bakobe. Ouais parce que mon bino temps boshitara mon muto bo asutena bo rapena ata mutu nanga Jonathan Pondela parce que sona ngote to silicité to yo kabino temps to télémandé to des annonces na biso. Merci. Bon chef na biso to le 4 to yemba na yemba ovanda. Ah, na micro te hein? Na micro oka. Ah, mais bon bando yo kanga bien ta. Lingaki. OK, problème te na permission na yo. O beta mo lo pendant 2 minutes, c'est ça le plaisir na Wilfried Bopili na Clara Kalombo la crème des bandales. To bozota la biso na otike la bino pendant 2 minutes moko boy. Pour vivre artiste et musicien na biso bien chante. Aïmbela non biso pour ça la plaisir il y a trop na recette la fleur toujours ça la patronne à soutenir biso financièrement matériellement merci et ça la fait bien la bienvenue bio British toujours la motivation de Londres Jordan ça la tout que mission éco rapport bana poto ba CP là na ebelo on lobaté quoi bino mo pour vivre bango tellement que la première dame de la presse maman Olive na ça awa boyo kaka bango kwa Carlos Malungu Euro Fashion boko kina bino yemba merci vraiment quoi. Sakali kima kima tanga, bonali kakoli.
Je crois bien que binomo ko utu ko vivre bango en live ya loba mingi écoute ça te pour découvrir que sale ezali et si là te quoi ta porte kenda ki mais ba poto cimetière mais yé akufite azo vivre loba nya skokolo ba fando basota la yo pe numéro contact pe pona bato balingi obwaka bango na studio vraiment surtout mingi na bana poto wa bano basolo la pona disque omoni bande ko be to moni on ba ka bande ko belé tango moto nanu ozana yena doute alo ba ramisa album ya sanine kanataya suna ye bagande ba bwa kingai bana poto vraiment ko buko na te quoi mamango ko mamaka pe laxarate ke yende gam to mona lelo po mona vieux lourd pena misi pe disque bo ça non rien on moni pe petit moko boya bimisi et ça il peut va faire c'est à dire bo banga na binote wa tu place to telemeli donc moto no ça a besoin na bwakaye nim na biso wa ya mboka wa ya Congo ezali 00 243 89 31 25 814 donc wana so bengi wana vraiment zubiso na kitina vie Achille de Campo mobali ya Sabina Sabaote to telema wana po misiri na mulai na sepele vraiment kasi donc Achille de Campo de Sabaote na bosanité mère Matanou mère Boudin Hortensia Matanou moi c'est un pembe peno senti pembe na eti na pembe ko petit na Nerline Onia Nerline Onia yaya na Minel Mani moi na lemba na bosani yote sans oublier Pamela la Perle tantine mo aya rosa chimvundo wako ba danke kalenga chimvundo na pesi yo mo pembote na pesi na mutu na ngai purée bon bakombo bando kima mais bon oh là là merci voilà. Vraiment na yo ndengo timeki na pesi batonyo sto balinga bia chante mbote batonyo sto balinga Germain Kanza mbote parce que Germain Kanza mukono msu na bengsa yo bo sala na ye uniquement émission parce que aloba tout talinga aloba te mais jour on a fa loba fa expliquer batu weza GT. Merci vraiment na yo ndengo ndime koleka na micro ya Marciano Mbi à la kamikaze de la presse la première dame maman nanga komone Mbia ah oui merci vraiment na Wilfried Bompili Ngambe à Londres et merci mingi na Yves Malou pour la promotion na yo et na Bosante Rosette la fleur la patron na ba mbote mingi na bato nyo surtout botara Marciano mais bon continuer toujours qu'on s'abonner la Congo température et ko ça la bien na ngobige Babin Shington ko fâché Babin Shington bagajika aïe tala certaina yo oui que na te babon yi Babin Shington moulman polondo babena bosanyote pardon pena masalanga Gibson butokondolo na pesi yo pe mbote jenglar mangumbele bâtonnet de la sape
Kolo Weston na pesi yo mbote vraiment bozana motema kwa na bosani binote na pesi na bébé Laure na pesi na bébé Joyce na pesi na Nathan na Enoch vraiment voilà. Ah oui, merci vraiment par là, to mettre fin à l'émission. Et merci Ming Clara Kalomo la crème des bandalium, to lingabasa la salayo, bien chantier, azali apes numéro contacter et ça la bien Franck Akifuka ko émission na dédié là on kana Wilfried Bopili et Gambé à Londres et ça nango zuate quoi et Mikolo ezakata na quoi. Et bye bye à la prochaine to kutani balasima, pe na invité mususu. Mon natie botalelanga Congo température, ya maman Rosette la fleur, Nadambu. Après avoir défilé là-bas, cité Pola, mais cette fois-ci. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement, émission sportive. émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Pour nous avoir information à temps réel. biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe asika yaya tobina Congo température eye na mopepe asika